Congo ma solo avec Congo dialogue Congo ko solo là makam mwa danger di kitoko congodialogue.com mbote lisusu bande konanga bino bande ko oyangai tokutani ezandenge to mesana kokutana biso na bino likambo na lo bakeza ya contrat to signa pour que mutu atrahir moningate mes condoléances na papa Piero Ngadi oyo abungi sinde konaye na Kinshasa la capitale ya RDC. Ba pasteur ba komi ko luka ko bomana entre na bango na bango na Kinshasa la capitale. Makambu toko tokoti ko kuta na mokili toza liko kuta ngona kacha église. Yango na ko pesa ka bande ko raison ba ba zomo na ke makambu a politique a Congo to sito ba yango. Membo kango batu bazaya ko lokama. Ba pasteur ba ko sala politique te, ba pasteur baza ba journaliste te. Mais beaucoup de gens ont une révélation entre les pasteurs et les témoignages. Ils ont causé la contre, ils ont causé la contre, ils ont contredire. Les pasteurs ont commis les bombes jusqu'à recruter les bandits qui ont été bombes. Est-ce que c'est ça? Si je suis en train de témoignage, je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train na fandaki na moni telefone na nge soni ya telefone soni na yambi er na yambi babengi wa bizo transport mama na bino nga mute quartier mama na bino azobela aya na kata kishasa na premier in hôpital ya munene nga pe na zi transport na yebaki na pe place na te na zi transport na tuni receveur akitisinga na premier er akitisinga jeune fille moko nde ay kozwanga er azuinga akotisinga na nzela sima na droite na nzela sima akotisinga na kata église na kuti ba pasteur na mona pasteur ozara na église ne na primaire ya monene api na libanti pasteur msusu ala na bandali ala na nzela mino na kuti bango bafandi batuninga bi mama ndengo yebwe izisuma kama mama na obela te na bengi yonde olu ba témoignage o témoignage pa pasteur walesa iza lukutanga ni mtu na bikisa kiyo na pesa mbongo $2000 pour le témoignage na iza lukuta ngapi na bibinga la ko wanga na pasteur walesa te ndenga na bela ki ndenga na kufa ki na mona ki binote na mona ki nde pasteur walesa na tana mokomoko te na ko de tout pasteur walesa pona mbonga mukilite ngala na komi bwana ngala mobali ngala mwana nanga na na ye monene likula pasteur walesa na mobile nanga zalaki na kindoki ngaka lianga na mwana ti lela na komi kitoko bwana monene likula pasteur walesa na tana mokomoko te na ko détruire pasteur walesa pasteur wana libandi wana munene atindi kinga telemi abimisinga ngapi na lobi na obima tena mona frère na biso moko azalaki pe na kati wana abimi alobi obeko zo ambongo pona nini bo vi na yo ezo bonga bi ngala ko sa likambo wana te nde pe ba ko bimisa nga er ba bimisinga na ngangi ba mama ko bateka liboso na batindi nga cheni fe likambo nini ngapi na biso ngala bi ezande bo pasteur mo ba benga kinga pobe bisala makambo témoignage ndi na boya kina bonjour bana nzambe izanga frère c'est ça ou ça kina kindoki kande boji kola na nemwa sinanga expliquer wana ndabi maki aye ko expliquer makambo elekela ki do esala kinga pasi ya komona ke no basale ya nzambe ba pasteur ba komosanga na pona kolinga ko détruire pasteur mususu neti mutu neti nga nazala kindoki kondisi ba pesa nga na kindoki na banda ko lia ka basi nyoso na kozala bango una bana mais lelo oyo grâce à pasteur walesa ndeza moi siku tu azo témoigner a na sacrifice de yakindo c'était prévu à kufa na mema ki na église bembe azaki deja kukufa mais grâce à pasteur walesa sameli nzambe na yoana lelo moi sinanga zongi avi abaza bonne santé zo bonna e ngapi a délivrer nga yakindo kindo ki sili bino mo mona ngi na détruire ki na yana nga kindo ki sili lelo na komi bien a pamboli nga pesi nga suna moto lelo vina nga échanger pe yazande ko mama moko papa moko papa moko nde kade na biso c'est notre cadeau kande na kende ko zoye na mboka na banda osa na monisco lokotaye na ndako nde makambu nyoso e baby alors muto abongo nga penza na kindwa ko zoa $2000 ke na traire muto abongo to changer ba nini ba emission to salaga ke to de mentir ke no za lokuta ezanda de information ngati amen amen bana nzambe ngaye nde papa Bernard Lukangi
oyo bomoni le kinangana mwasi na yeba oti kolobawa likambo yo meme ngatango ba ebisi ngai nenge mwasi ale kinanga babenga ki elekeli ngai parce que nazoloba soki ya solo batu wana bazomi benga basali ya nzambe koma musali ya nzambe kobundisa musali ya nzambe mususu ngai batu nyonso bayeba ki ngai nasali 12 ans nazo sala na Monisco na bandaki depuis époque ya Monique nazaki na fonction ya munene mais comme mona mema kile kinango na ndako vina nga nyonso ebebi avant kutuna ye pa pasteur Wallace na bandaku na ngai na mwasi na ngato zolota mabepo na leki na biso mais atika la kondimate na boya zongaki na grâce ya pasteur Wallace makambo ye kubima libanda lelo petit azaki ndoki plus ya 21 ans azaki ndoki parce que azana 27 ans lelo ayeko témoigner pasteur Wallace a délivré ye après délivrance wana azui na mbongo asombelie moto lelo akomovande pane na mwasi na ye batu nyonso bamona ki mwasi na ndenga yake ngai oyo nazolo bao na sali 4 ans pona zo ata $10 za ki problème na zangi kutu na place ya kolala bakola mais wa, pasteur Wallace ayeko bimisa $5,000 mwasi na ya pesinga $500 soki na tali na sali total za 5500 nani akoki kopesa te za banque te ezata ya musala te ba difficile ngai bino moko boyebi ndenge mbongo za difficile na mboko mais baiko pesa nga $5,500 et pa pasteur Wallace nga naza muluba te pona zoka ba msusu bazolo bao apesa kabalubu nga naza muswahili pana biso zana manyema na kindu batu nyonso bayebi nga na famina ngai alors babilo kwa bongo eza bien te na basali ya nzambe nga naza mwana mukete oyo bakoya po ba manipuler naza juriste de formation batu nyonso bayebi ngai alors soki mutoye na biloko kwa ndenge wana azana bonzambe te soki baza basali ya bonzambe ya nzambe ya solo bakoyeba ke mutoyo azana grâce obiso tozana ngote mekobundisa ye bomona ki pasteur ndenge ba baluka ki ba mearme babo mamosali ya nzambe mon général le commissariat provincial de la police ville de Kinshasa vient de mettre hors d'état de nuire deux bandes de criminels de grand chemin qui terrorisent la population à travers la ville province de Kinshasa. Il s'agit de la première bande composée du sous-lieutenant Ngoi Kasongo Jean de Dieu alias Motoya Katanga, de sergent-major Chimbalanga Kasaji Jibril alias Foudre, 3 sergent Chikama Moussaou Gabin alias Moura, 4 monsieur Koussou Tezo Patou. En effet, ce malfrat projeté le dimanche 13 mars vers 22h d'attenter à la vie de l'évangéliste Claude Kabundi Wallace, pasteur de l'église Centre de réveil spirituel situé sur l'avenue Bokango numéro 205 au quartier Bon Marché dans la commune de Barungu. C'est-à-dire sous lieutenant Goy, sergent-major Chimbalanga et le sergent Chinkama sont des repris de justice qui se sont commis à la prison de Bakara, entre autres centre pénitentiaire de rééducation de Kinshasa, dont le chef de bande, c'est-à-dire le lieutenant, demeure en cours parce qu'il y a l'un de cette bande qui est en gavard. Et c'est bel et bien lui qui est en fuite avec les armes prévues pour mettre fin à la vie de l'évangéliste précité. Et pourtant on faisait le complot pour me tuer. Et là qu'on est Salem. Qu'est-ce qui s'est passé? Ba pasteur moko ba kamati mbongo ba pensi ba criminel en tout cas mokile baby. Le monde est méchant. Vous voulez tuer votre frère. Incroyable. Impensable. Ce ne sont pas des pasteurs. C'est ça, soi-disant pasteurs. Ce sont des soi-disant pasteurs. Parce qu'un pasteur a commandé qu'on a été. Parce qu'un pasteur ne peut pas tuer son frère, pasteur. Ou bien Bongi ensemble. Ou alors il a perdu Dieu. A commis Saoul. Il est devenu Saoul. Azagina ensemble à Bongi Sinza. Il avait Dieu, il l'a perdu. Amen. Gloire à Dieu. Bayokani na bango $15,000. Ils se sont entendus à $15,000. Pour tuer papa Wallace.
Quand ils se sont entendus, c'est fini. Lorsqu'il est arrivé le jour qu'on devrait me tuer, Zambe alalakati. Dieu ne dormant pas. Salake, il s'est passé que moko na bango Nzambe asali ke akende kota la télévision. L'un de Dieu a fait qu'il aille regarder la télé. Wana criminel moko ya mabe. Le plus mauvais de criminel. Ake kota la télévision. Il est allé regarder la télé. Alandi sikoyo Mudiangomba. Il a suivi Mudiangomba. Amoni ndenge na salisi Mudiangomba. Il a vu comment j'ai aidé Mudiangomba. Amoni ndenge Mudiangomba boti. Il a vu comment Mudiangomba a eu des enfants. Ndenge Mudiangomba komi na mutuka. Et de la manière dont Mudiangomba a eu un véhicule. Zambe ayebisiye. Dieu lui a dit. Pour nini bolingi boboma mutu malamu boye. Pourquoi vous voulez tuer un si bon homme? Kende va yebisa général Kanyama. Dis au général Kanyama. Yebisa ba soda. Dis aux soldats que bazolinga babo makabundu alesa lelo. Qu'on veut tuer Kabundu alesa aujourd'hui. Ona ki sa place baninga no bazala. Que tu montres là où tes amis se trouvent. Bakanga bango. Qu'on les arrête. Yokana nzambe. Écoutez Dieu. Yokana nzambe. Écoute Dieu. Yokana nzambe. Écoute Dieu. Nzambe mwakuhesha chingani. Qu'est-ce qu'on peut lui donner? Qu'est-ce qu'on peut lui offrir? Et ça bien été. Il faut battre vos alévéyés. Batouana, baza basali ensemble, de baza basali à diable. Ce que bamoni moutou ensemble à tomboli. Azana grâce ensemble. Yakobi misabatouna boumbo. Yako aide batou. Et zo salabango passe. Et bazo sala tout pour banuire. Et bakomo luka moutounyonso. Oya monaki robo ensemble. Soko témoigne. Babandi kolanda landayo. Et ça bien été. Yangona sengi na ban ensemble. Na monde mobimbo bazoland. Boz alévéyés. Batouana baza e belé. Bazo bundisa mosali ensemble. Po bakomo luka nabiso. Le lobby no moko comme on a place na banda kolala na mabele na ndenge na komi pona pasteur Wallace. Est-ce que on ko benga bangote ba oyo ba pesa ki yo chance te ba oyo ba kanisa ki ke nzambe a ko kotomola yo na niveau ya likolo te benga bango na ndoba kota na ko nzamba tosala ba acteur ya malheur na yo. Nzambo ya Wallace oyo asali ke ngana koma lelo boy lelo na musala ba komo benga ngana zongela musala oyo nasali yango 4 ans na souffri po na leki nango ya kindoki nae lelo atiki kindoki mwaso linga kali aza en vie bon moni santé ba komo vande pa na bango aza na moto na ba pese ba je se ba pese $2,000 $2,000 c'est quoi oto ki ko trahir Nzambe ya pasteur Wallace. Tokyo salangote yango na ngaki na loba po mutu nyoso ayo kaboza leveye eza ba biloko monte bazolinga soki ba bengi obongo okokosa po ba mona bango basambela Nzambe comme ça nde Nzambe kolakisa bango nini fo basala po asala pena bango il faut qu'on dima grâce au Nzambe sali na mutu mususu. Eh ben voilà monde zana suka wana koloba kake ba journaliste nde kwa liesel. Omoni Basile a salaki bongo Basile soki a salaki bongo problème na ngai zaati. Problème na ngai zaati. Basile bo sambisa ya zaana Kinshasa. Bolingi bo memisa nga mukumba na epoani. Je comprends crainte za ya kembo batu bazoka ni soki nini. Tshisekedi bazalaka 13 batikalaka combien? Mutuna mutuazana ndenge na ye, on ne doit pas généraliser. Soki za ndenge wana, tomona mututa zo solo lata na politicien moko ya Congo. Ata politicien moko te. Ezala awa, ezala ba oba kenda exil, mutua solo na mutute. Parce que ce n'est pas parce que oke exil, ale oke ko bata mobani ko finga batu, ndo komi musantu te. Vous avez un passé. Tala skoba pasteur, mboka ezo kufa comme ça na ba domaine news. Ça c'est pas la politique. Oh, ça n'a pas ça au contredire, rien à contredire. Quand un plateau, oh, de toi, y'a un bac à Timothée Moleka. Ah, na tout na e kabundi wa lesa pesio mbongo.
pona oya kokosawa réponse na ye nzanze lawa na te nzanze nzambe atuka boza na ngaka ande bozala na ngai nazaka na permene ya Claude Kabundu walesa nazaka vraiment ya bino nazaka ya Jésus Christ nazaka nzambe 120,000 dollars na boya ngo monika 120,000 na mesa obite ngana lingina kelula Nazali na ngamwa na pauvre, nazu na ngai Jésus oyo, na kangiye, na boya eka kapamba. Leli luba oyo, nga nazu papa e papa na ngai walesa. Nazu na ngai Jésus oyo. Oyo azanga mibeko, nazali na mboko oyo. Di douze heures ko lekate, sala boye, ini ni to lekisi, futa mani, kene boye, sa sa accident, e misenga makila batu, mela makila batu, lia nyei, e disposer moi si, tout bon. Na leki na bilo kwa me, nazan so na vyo yo, nazan libre, tande na yake kwa na yo, na miso, na bimi libanda, er na ina mena ma er tout na romela, na longwe na condition, na komi siko nenge mutu, a vivre dans la sandike, na sa ki na kisinga na kongo. Lodipe o ko chanje, te to yo kake. Oh, frère Wana Paki, il y a eu Jope Yango. Ah bon? Allô, ngai frère Guy Moneka. Eh, ma grand maître, quand vous allez ça, tu es dit qu'à espionner. Naïvement, je ne sais pas si parce que tant que je confesse, parce que pas passé Claude Kabundu Alessa, parce que Claude Kabundu Alessa a déplacé à Kenati dans le pays où on a comment tu places le temple dans les Alaka. À côté de la temple, on a fumé Yango. Azu biloko nyoso ezaya tam. Omwe biloko wa sali ba mbu ngala sali lango. Azu ya tumbi ou bien azu ya keko sali la. Bas ajo sali lango le woni. Parce que wa sali lango le ko monte. Na tuna ye est-ce que ba kor na tuna ye mituna tangwa yaka ko ko répondre ndé ko na ye ya ndenge bazaka ndenge moko. Eza passe. Mais c'est compliqué mais au moins les hommes de Dieu et la justice devraient relever la nation. Merci. Botika la branché. Nous compatissons na papa Pierrot encore une fois de plus tozana yo na bandeko ba zui makama mikolo